Bandeko na biso na kombo na nkolo Yesu Kristo. Boye tokutani lisusu na partage biblique na biso sur les prophéties du temps de la fin. Boye oyo ezali dernière partie. Mais kasi dernière vidéo te ya message oyo. Ça veut dire ete na dernière partie oyo tokomona mama ya likambo epa ipenzande mo bulu ya bosalite zeli kokota na kati na Bible wana na milliers basali na Nzambe pe na kati na bana na Nzambe. Bandeko na biso titre ya dernière partie oyo ezali 7e vidéo. Titre nango ezali ete la chronologie des événements. Elingi koloba ete makambo ekotambola ndenge nini ya mbonkolo Yesu Masiya aya eloko nini ekosala liboso na eloko nini. Yango wana nde bazoleka kati na kobenga eschatologie. Ça veut dire ete ndenge nini ba événement ekoleka moko sima ya moninga tito koma na suka ya mokili. Ba bengi yango na français eschatologie. Bon na français apete po baleka kati na comprendre yango ezali chronologie des événements. Ndenge makambe kotambola tikino nkolo Yesu Masiya aleka kati na koya nini ekosala liboso ya eloko nini pe na sima ya konetwa to pe enlèvement nini ekoleka katikati na kosalama. Donc ezali déroulement des événements oyo ya fin des temps lokola nkolo Yesu Masiya azoleka katikati na koya. Bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Masiya ndenge tolobaki awa ete oyo ezali dernière partie 7e vidéo kasi ezali vidéo ya sukate. Boye titre awa ndenge tolobi bandeko na biso, les commentaires bibliques au Escofield sont des interprétations personnelles. Et lingi koloba ete ba commentaires bibliques nyonso oyo eza na kati ya Bible Escofield ezali ba interprétation personnelle. Et lingi koloba ete makambo mosusu ya tangi a comprendre yango bien pe a pesi ba commentaire nyonso eza kaka mabete kasi na côté ya ba prophétie ozali kotala makambo ya fin des temps pona kozonga na nkolo Yesu Masiya ndenge makambo kotambola asali interprétation personnelle bande kotoleka kata komona yango pona nini tolobi bongo esengeli na biso toleka kata na koyeba Bible elobaki nini na 2 Pierre chapitre 2 verset 19 à 21. Bible elobaki boye. Et nous tenons pour d'autant plus certain la parole prophétique à laquelle vous faites bien de prêter attention. Boye biso to telemangwi likolo ya parole prophétique to pe masakoli o ezali na kati na Biblia to ndimi ete bino pe bozali penza kotala penza yango miso na miso bozali kobatela yango comme à une lampe qui brille dans un lieu obscur. Lokola mwinda o ezali kopela masakoli ezali lokola mwinda o ezali kati na kongala to kopela na kati na molili jusqu'à ce que les jours viennent apparaître et que l'étoile du matin s'élève dans vos cœurs. Tikino tango nkolo Yesu Masiya akoleka kati na kozonga pa kongengisa mitema na bino verset 20. Sachant tout d'abord et sengeli boleka kati na koyeba eloko ya liboso, sachant tout d'abord vous-même qu'aucune prophétie de l'écriture ne peut être un objet d'interprétation particulière. Et sengeli boleka kati na koyeba ete masakoli o eza na kati na Biblia mutu moko te akoki koluka alimbola yango na ndenge na ye moko. Verset 21. Car ce n'est pas par une volonté d'homme qu'une prophétie a jamais été apportée, mais c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Ezali batonde balobaka masakoli kaka bango mokote. Kasi molimo mosantu nde mutu atsaki maloba na kata bango atindika ki bango po ete baleka katikati na kosakola. Elingi koloba nini pona kolimbola yango. Elingi koloba boye. Mutu oyo apesaki ba prophétie eza le Seigneur Jésus-Christ. C'est lui qui est la parole faite chair. Yende ayebi ebande na mokili pe suka na yango. Tangu Nzambe apesi masakoli to ba prophétie biblique pour makambo ezotala makambo ya suka ya mokili soki otangi yango omoni o comprendre te esengeli ozonga epe ya moto ya pesaki yango po osenga ye ndimbola. Elingi koloba bongo verset wana oya 2 Pierre to tukoleka kata kotanga moto te akoki koluka alimbola ba prophétie na ndenge na ye. Ezali intuition te okanisa na moni olota ndoto non. Na mukuse tokoloba ete ba prophétie nyonso eza na kati na Biblia okomona ndimbola na yango kaka na kati na Bible.
yango esengeli kotanga ka Bible mingi, kotanga ka Bible mingi pe kotanga ka ba prophétie ya Apocalypse ya Daniel, ba livre prophétique kotanga yango. Oyo moni ozo comprendre te eloko ya liboso senga na molimo na Nzambe apesa yo lisosoli bondela Nzambe apesa yo ko sosola ya makambo zo le kakati na kotanga eloko ya liboso eloko oyo ezeli ya mibale. Biblia elobi ete moto apesa ki basakoli ezali Nzambe le Seigneur Jésus-Christ. Soki nanzela na molimo mosantu soko moni yo tangi o comprendre te zonga nde pa ya mokolo wana oya pesa ki masakoli ayebisa yo ndimbola na yango nanzela na molimo mosantu boye tangu yo zo leka kati na kotanga Biblia molimo mosantu akoleka kati na ko banda ko rappeler yo moni makambo tanga kikuna tala parti ya ndimbola ezali awa makambo talaki kuna parti ya ndimbola ezali awa kasi ezali te yo kanisa na ndenge na yo bongo yo pesa interprétation ezali te po ete na eza religion na bino na religion na bino bozana makambo na ndenge na bino yo luka verset ya Bible okokisa na religion na bino ndenge Scofield asalaki eloko wana ebomi basali na Nzambe ebele boye mandeko na biso tokoki kozwa verset oyo ya motuya oyo ndeko oyo ata commentaire biblique. Commentaire biblique yande yango basali na Nzambe nyonso lelo oyo nyonso teme ebele baza koleka kati na kosimba babosani falaki bazonga epai ya nkolo Yesu Masia mukolo ya masakoli apesa ndimbola bandeko toki koleka kati na kotanga yango. 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 1 à 12. Pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ et notre réunion avec lui, pour la makambo ezali kotala kozonga na nkolo Yesu Masia pe ko kamata biso poto sangana elongo na ye, nous vous prions frères, tozali kobondela bino bandeko, de ne pas vous laisser facilement ébranler dans votre bon sens. Bole kakati na kozala ya kopalangana te. De ne pas vous laisser troubler. Bomi bulungisa maele te. Soit par quelque inspiration, topé na nzela oti ba révélation, non, soit par quelques paroles ou par quelques lettres qu'on dirait venir de nous. Moto ko sabino te ete tala ba lettre o tokomaki yango o manuscrit de Jida to lokoti yango kuna yango za kotinda biso to epito pesa ndimbola ya boy moto ko sabino te bandeko na biso masakoli ya Biblia bandimbola na yango za na kati na Bible. La Bible s'interprète soi-même comme si les jours du Seigneur étaient déjà là-bas ko sabino te. Verset 3. Que personne, bon moni epa ena souligné, pas la tesko babamindelo, makambo ebandi penza wana, totangi yango. Que personne ne vous séduise d'aucune manière, moto ale kakati na koko sabinote, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. Avant que les masia zonga, elingi koloba ete apostasie ekoya liboso, elingi koloba bato bako bwaka kondima. Bako bwaka kondima. Bako wanga na kombo na nkolo Yesu Masia na balolenge wana wana ezelo kwa liboso eloko oyo ezali ya mibale elobami abo moni epai na tie langi oyo ya jaune topé ya maya mosaka et qu'on ait vu paraître l'homme du péché bande ko tozana mboka balobaka français bino balobaka français tango yoki balobi ete que personne ne vous séduise d'aucune manière, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant et qu'on ait vu paraître l'homme du péché. Et l'ingi koloba ete, tango batu bakoleka kati na kobwaka kondima, si manango biso tokoleka kati na komona. Qu'on ait vu, tokomona, biso banani, biso ba chrétien, tokomona l'homme du péché. L'homme du péché, c'est-à-dire antichrist. Les fils de la perdition, moana yali baby. Verset 4. L'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu. Yende azali kote le mela nzambe. Et de ce qu'on adore. A kote le mela batbangu mamela nzambe te. A kolukabangu mamela nde ye. Et pas inate langi oyo mosusu. Oyo ya bleu. Et comme il boye. Jusqu'à s'asseoir dans les temples de Dieu, c'est proclamant lui-même Dieu. A kokendeti a kotananda ku ya nzambe pe akoloba ete ye azali nzambe. Yango wana nde nkolo Yesu Masia aza kobenga l'abomination de la désolation. Ils ont Matthieu chapitre 24 na verset 15. Lorsque vous verrez l'abomination de la désolation, dont a parlé le prophète Daniel, que celui qui y fasse attention. Tango bino bokolega kata komona mbindo ya libebi et kotina kati na tempelo. Moto azali kotanga asala atanga na bokebi.
tokomi na tango oyo ndeko na ngai yo moko otangaka na bokebi po baya kokosa yo te oluka ndimbola na molimo mosantu po aleka kati na kosunga yo. Alors bandeko na biso na kati na Nkolo Yesu Masiya tosukisi 7e video oyo awa boye tozali koleka kati na kokoba na 8e video po tosala continuité ya 2 Thessaloniciens oyo bongo tokende kotala sikoyo ndimbola po biso toyebi ndimbola te nini koya liboso ya nini ndenge totangi awa soki bato bacomprendre te il faut tokende sikoyo kotuna Nkolo Yesu Masiya pour ayebisa biso chronologie to pe eschatologie selon le Seigneur Jésus-Christ ezali ndenge nini bongo bokomona pe eschatologie to chronologie oyo Scofield ezali ndenge nini bongo tokoyeba soki oyo yazu yango wapi. Nzambe apambola bino tokutana tout de suite na 8e vidéo. Merci.